Shalom bien-aimé. Na apprécie beauté na kombo na Yesu bisikanyo sozo landanga. Oza moto ali bakumalamu. Yo moto ko lande prière na buto ali lo. Tozala kana prière chaque jour. Et bandaka à partir ya 21h juste. Bien-aimé dans le Seigneur. Mokilio yo poete oza na kime na mokili ezaka prier za papa mbola mwana ngai mama jadis malongo papa mbola mana papa prosper bisika bozali bandeko mokili alelo eza mokili susu ya kalate lelo toko solola sur les stratégies du diable. Malélu est la stratégie ya Satana na vie à Banaza. Na niveau ya église na biso aseka awa na États-Unis na yowa. Tozana mabondeli ya un mois. Tokosi sa onkino le 6 septembre. De thème na ngwezali la délivrance des esprits des morts. Pourquoi? Parce que ezana batu bele lelo. Okomona ki akufite. Mais physiquement, parce que je suis déjà. Atika les chantons dans mon kin. Les apparos. Wana, les ali. Pour la tine église. Ou les ali. Pour la tine abandon. Quand on s'en là-bas, on a Facebook. Tozo le bel écolo est stratégie à diable. Stratégie à mongona. Stratégie à bandoki. Stratégie à banganga. Stratégie à batuma b. Baba se pelakate. Dengo balawan. Dengo ya poto. Première stratégie à Satana, na vie à moi dans Zam. Eza kolokola moi dans Zambé. Liboso dans Zambé. Eza koboto la moi dans Zambé, Saint-Esprit. Landanga bien-aimé. Et belé à batou bati kala bazo vivre na sa mokili. Cet esprit est à la soune du colonne à bangote. Deuxième stratégie à Satana. Na vie à moi na zambé. Eza ya kolongo la moutou. Discipline spirituelle. Et belé à batou ba vivaka. Basambe laka. Bazalaka na discipline spirituelle te. Bazaka na discipline ya makambo na Nzambe te. Première facilité, ezana batu ebele, diable a facilité bango na moko na ba domaine. Première facilité, diable a facilité batu ebele na we tali kokosa. Okokuta mutu soki azo loba azo kosa asekakate. Deuxième facilité ya diable liboswa mwana zambe maloba mabe. Ozokuta mwana na zambe ozokuta mutu. Ozalaka toujours maloba gilette. Liboso ya bandeko na yo, liboso ya baninga na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, un vrai enfant de Dieu, azalaka na maloba mabeti liboso ya baninga na yo. Bolandanga bien-aimé, oko bénéficier quelque chose na buto alolo. Soko zoko ta partager vidéo bien-aimé, partager vidéo. Troisième facilité, ya Satan n'est pas ya moi na Zambé. Ezali ya kotia esprit ya hypocrisie. A komisa ba te bele ba hypocrite. Double face, double vie. Quatrième facilité, diable a komisa ban na Zambé bele.
na monde ya kuraté otikala ko sale loko na vie et sabotir te bien aimé zamba tinda mutu nyoso awo na samu kilipona ko réussir quatrième facilité ya diable a facilité ba na zambe belé na bandoto mabe Bolandangai. Cinquième facilité. Il y a diable na vie ya mwana zambe. A komisa batu belé, bana zambe belé na monde. Il y a suspension. Zamba pesio poste. Zamba pesio mariage. Qu'est-ce qui fait que on écoute na poste wana ezali sou ya yote? Na ekote yote na buto alelo, na eka tout simplement ko ebiso ki photo sambela. Mokilezo ki nena kokufwa. To changer ba stratégie ba prière bien-aimé. Ce qui est toujours dans le monde de facilité. Tout ce qui est écouté, que nos diables ont commis ça dans un zambé, belé, tout bat de belé. Dans le monde, il y a facilité, dans la facilité, il y a famille malade. Aux autres, la famille mobimba, il y a monté, il y a malade, il y a malade. Quand je dis malade, ce n'est pas que nous montons à côté de l'hôpital. Malade, il y a un état, il y a un état qui est un état. Diable na vie ya bana nzambe pour être à saisir vie ya mwana nzambe bien akanga ka domaine ya mutu bolandanga akanga ka domaine ya mutu na lo bakete chaque homme de Dieu sa grâce akanga ka domaine ya mutu premier domaine domaine spirituel deuxième domaine domaine physique. Troisième domaine, domaine social. Bien-aimé, Zamba Zamuninga Mutute, Fongola Miso. Domaine social, oh le diable a kamak. Et ça peut être aussi panurité. Et ça peut être maman, papa, aussi pénalité na poto. Et ça peut être nion sur les salles et sabotir le domaine social. Donc, on a qui n'est plus loin pour fonder le domaine et le job. Bampou de la job est confi. Misale à job est confi. Bilanga à job est ziki. Ozo m'écoute que ozo vivre dans sa moukili. Kaka problema moko moko wana ndezonga kana vina yo. Bien-aimé, un jour zamba ko tuna yo, oyoka ka pasteur moko na Facebook. Pourquoi on changea kano lenge no akosambela te? Pourquoi on changea marche na yo te? Tikala kwa baki awo nasea mukili, soki muntu azo zwate, akuma kamotema mabe. Ce qui m'a dit que je suis un peu de ma bé. Ce qui m'a dit que je suis un peu complexé. A changé le langage. Il y a des gens qui ont dit que je suis un peu. Pourquoi? Puisque, oh, yo, zo, mon, pas mon sous, et ça n'est pas na yote. Et ça, je suis dans la Bible. La main des Syriens. Mon toisin a malade à Mab. Je suis kaka. Je suis comme boire la main à Jordan. La main des Syriens, ils sont beaux. A comme il bosse à Élysée.
azoloba Elisa ebisi la man kende ko nubwaka na na Jordan cette fois zoto ne koma Petro la man azo répondre Elisa na komi bwaka te Jordan l'équipe par Mayo ezai pa na biso Eza na bat pointe à sambele na passer moko na réseaux sociaux. Yazo mona passer wa ndire mutu moko pamba ndire passer moko ayebanite. Donc nazo yebate. Babwa ke no esprit ya koza la complexe. Ozo mi mona ke okokakate. Tozo tanga verset ya la main de Syrie après to sambele. Deux rois chapitre 5. Verset 15, Ezolo Baboué. Tu sautes, tu suis qu'à 15 pour tous en la même idée. Naman retourna vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Aman a zongé pas à Moussel Nazambé, n'a suite n'y pourquoi? Puisque Abiki a écopé sa témoignage. Mais yopé témoignage, n'y a copé sa libosso Nazambé, tant que m'écoute na Lola. Yaki otinda ngai na sia mukili na kokisi mission na ngai otinda langa na mukili. Ezana batu soko pambola mite na vi. Awa na sia moyi okokota ni felo. Ce que je vous dis est vrai. Kozela te okendo kobota na lolo, kozela te okendo kobala na lolo. Kezela kozela te okendo kopambola na lolo. Ça l'effort misimili mikitisa. Mikitse li boso na zambe pwete zambe apambola yo avant lola. Il y a déjà ba mikuta ka biska ba ninga bazala. Aseki. Mais ceux qui ont continué la chambre pour alala. Nyonso ya vie na ye zongi. Ndomo na kabato ibalia ka neti balia ka te bazo konda ka. Mususu nyonso ya vie na ye zongi me aza sante ya bien. Basala ye mpunda ya kindoki. Faites attention. Faites attention. Naman a retourné vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se présenta devant lui et dit, voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur toute la terre, si ce n'est en Israël. Et maintenant, accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Élisée répondit, l'Éternel dont je suis, les serviteurs et vivants, je n'accepterai pas. Alinga pèse offrande puisque Abiki. Mais avant Abika, Afinga qu'Elisée, à tout qui Elisée, à minimiser Elisée, faites attention, yo moutou minimiser Rabassal Nazan. Na le baquet est chaque comme il dit à sa grâce. Awa na samou qu'il tozo luka woy azana grâce. A pambola biso pwete to pambola ma. Faites attention. Tozo sambele na boutoua le pona tine a deux domaines. Premier domaine. Domaine spirituel. Deuxième domaine. Domaine physique. Oye mungona kangi. Ozo kende ko sambela. O pambo le lombe mobali. Webi se oza malamu pona ngai. So ki na yo ki li lobo na buti ya lelo. Eza pwete ezo ki sama na zela. Na tambo laka na ignorance. Na pesa kabasai na zambe ni mimate. Na tambo laka na lukuta na munoko. Na mini nga kangai ko lika yo. Me na tambo na yo ki li loba o na buti ya lelo. Et pousser ngai na komisa ou peut linga kangai kende ko pambola zam kende ko sambela kende ko remercier zam pona isengwa pesa ko jour au jour to sambela na kombona ishi sala prière bien aimé yawe zam na bika uko kisina bilaka elike abasante zambe ya loboko molai to pambole na butwa lelo pwe to zamala mpona bisu.
Moko te ako linga lokola, ako linga biso lokola yo. Moko te ako kiko kufu la biso zambi bana na yo. Lokola yo. Moko te ako kiko defendre biso na mokili. Lokola yo. Moko te yo shwa mashia. Ako kiko sa ile biso bolam. Le loto zo vivre na mokili. Monto na monto ayibika kentere na ye. Me biso na mabe na biso na masum. Me yo zo sa ile biso ngolo. Yo zo sa ile biso zambi. Kola misa ma volonté na yo. Sois béni, Père Céleste. Sois glorifié, mon Dieu, mon roi. Yahweh, kombo na yoku misama likola ba kombo nyonso. Neto lama Yahweh zame pona tina bolingono likolo na ngai. Butumo yozo bati la ngai. Na volonté ya mwasi na ngai te. Na volonté ya bandokite. Ozo bati la ngai na volonté na yomoko zame. Pema yo pesa ka ngai. Zame o defisa ngai te. O pesa na kadomo biba ya vi. Na makasi. Na mai na makila na nzoto. So que c'est là qui que non mutu nda defisanga na kapriso yo chakati na ngai mbele mutu ana botola me na kotala na bolingo na yo opesa nga nyose ozambe olandila ka intere moko te kati na ngai posa na yo butumo izaka ke na kumiso kaka na neto la kombo no zambe yawe zambe na kumiso na butwa lelo pona tina ba bien fait na yo likolo na bomo na ngai pona tina yo kobati la ngai tango nyose Tongo pokwa, nazo bima pe nazo zonga, na kuti mwasena ba na bonne santé. Nazo zonga mutu pase zo beta ngaite, nazo zo apeti me mate ako milamai pe ako lia. Pwete oya lali na mbeto hapitali, alekinga ne loko mokote. Pwete oya kufile loto asali aksida, alekinga ne loko mokote. Mbala mususu ngai naza mutu mabe mosumuki, yawe zambi, meyo bate la kangai, soki mutu anakufi, mabe nini ya asali ya makasi, zambi, Mabeni ni yasali ya munene oyo leki oyo ngai papa na ngai kumisama le lion de la tribu de Juda kumisama la man caché kumisama l'étoile brillante du matin kumisama l'homme de Galilée je vois zambe ya motema malam moboku ya motema na ngai moboku ya vina ngai oyo abundela kanga butu pe moy oyo abatela kanga butu pe moy nguba na ngai papa na bika papa na bule kumisama na butu ale liko na bomo na ngai na kombo na Yesu Yoka bien aimé. Yoka. Ozo ke de kosa la prière. Soko ozo kota partage pour na poete bande ko mususu. Basambe na biso. Facebook e bloka ki biso. To sale mpe mwa mikolo ebele. Soko okoti kaka ba boy. Soko okoti o boy. Ba yi koti ndela nga message. Ke non il faut na futa soki nyongo. Na futa soki. Na somba soki nani. Karte moko. Do biloko moko mystique bien aimé. Bien-aimé, ozo ke ndeko sala prieur. Prière ozo sala misusu ezani. Ozo tele misanzambe lokola bendele na vie na yo. Ozo misanzambe te nzete oyo elona pembeni ya ebale ekauka kate. Me koma ngai naza pembeni na yo. Koma nga naza ekelamu na yo. Makambo makasi ezokomela ngai. Deception ezokomela ngai. Bavorite me ezokomela ngai. Mobali ya ye azo kende. Kimia nanda kwa libale zate, incompréhension na mobale na ngai, incompréhension na chef na nga musala, ngai na luka kambongo neti na luka kate, fami na nga tena salili bango nyoso, banjima kangai te, mobale ona vivaka na ya tena salili nyoso, anjima kate, yempi san zamba intervenir na kana yo, bandeko, job zambi nda intervenir aki na kana yo, soki zamba intervenir na kaya job te, mbele job walinga kia kufwa, Yebisa zamba intervenir na kana yo. Sinote, bandoki ya famina yo, bako konza yo. Ndoki, asepela kana mutu asekate. Ndoki, asepela kana mutu asala na kimiate. S'il y a des pasteurs, bate ya kaba na zambe ke kindoki zala kate. Ce sont des faux pasteurs. La sorcellerie existe. Et surtout na poto to zao. Deve koti si bandoki belé. Okomona mwasi kitoko, okomona mobali kitoko, mosala kanayi na lini. Me un vrai sorcier. Ko pesa n'importe ki confiance te. Ko pesa n'importe ki confiance te, akoti na chambre na yo, azo simbe bilamba na yo, akoti na cuisine na yo, azo simbe biloko akolia, na yo balesa ne bolata na kabilamba na ba n'importe ki.
C'est pourquoi mi kusse komi na zoto na yo, c'est pourquoi ma croise komi na zoto no ba ma panata na zoto na yo, c'est pourquoi son odeur corporel komi na zoto na yo. Bien-aimé biloko so kitolobite boko fungwa mate. Le diable existe même pendant que je vous parle maintenant à ce pelité na makambo na bimisi. Puisque na ko sauver mi limwa batte belé. Ozo ke ndeko yebi sa zamba intervenir na kana yo. Zamba intervenir na kana yo. Zamba pambole mama fifilina. Zamba intervenir na kana yo. Yebi sa zamba telema. Yo moboko ya vina ngai. Yo bendele ya vina ngai. Bundela nga bitumba butupe ya moi. Na isu wete. To sambe na kombo na isu. Oh Jova Rafua. Oh Jova Nisi. Nani akoki kubundela nga nokola yo nzamba. Nani akoki kosalela nga miracle interdit koleka yo. Nani akoki kosekusa ngai nzambe bisika na kozala na kundani. Tangu nazolo bakosekusa. C'est parce que mukolo moko tirema na tombe ya Lazare. Oh Jova. Zambe na lola. Batu bazo dute balobi ke no il y a déjà 4 jours. Oh yaza déjà na kunda. Yo lobi. Bolongo na kaka libanga. Tango zoto mwana misu likolo lobi. Père, je te rends grâce. Pour moi, je sais que tu m'exauces nuit et jour. Mais ce que je veux faire maintenant, je fais ça tout simplement à cause des gens qui m'entourent. À cause ya bato bantoure ngai. À ton nom, na kombo na yo. Lazare fait quoi? Lazare sort. Lazare a c'est quoi Zambe? Lazara c'est quoi? Qu'est-ce qui manque na butoa le longa pena c'est quoi? Zambe na lola. Qu'est-ce qui manque c'est que sande ko nango azola na prière na butoa le lo eliki abasante. Qu'est-ce qui manque c'est que c'est sengo na yo Zambe na lola. Qu'est-ce qui manque c'est que sa kobala na ye. Qu'est-ce qui manque c'est que sa santé na ye. Qu'est-ce qui manque c'est que sa kobota na ye. Qu'est-ce qui manque c'est que sa elongi na ye. Balati c'est mais que de vieillesse. Apakula kama futa nete apakula kate. Qu'est-ce qui manque longola mari de nuit to femme de nuit. Qu'est-ce qui manque longola kupo ya liwa itenemi ni bosola ye. Zambo sali ngolo ya ketokutani na rizo soso. Yawe Zambe na lola. Bundele bitumba butupe ya moi mokonzi na lola. Jova Rafua. Bien aimé Sambela. Kala mingi tetozo kate prieur. Sambela sala prière, ye bisa Nzambe, nanda kuna yo, bisiko zawana loba Nzambe, Jova Rafua, Jova Nisi, yondo bundela kaba na Israel na Egypte, yondo tambola kana Moïse panda 40 jours, 40 nuits, elamba moko na nzoto na bana Israel, Nzambe, okotika nga pona nini, ye bisa Nzambe tika yote, soki atikio okoyokisa kombo na Nzambe soni, yebisa Nzambe kutika maite. Sino tena koyokisa kombo na yo soni. Yebisa Nzambe tika yote papa, yebisa Nzambe tika yote mama. Yebisa Nzambe tele mwanamula ya bitumba na yo. Abundelo bitumba butupe ya moi. Ozana misu mibalo mwona kabisika oi balo kaka yote. Omwona kwa wei sala maka spirituel mate. Ezana batu mashanje karte. Ezana bando kia famina na yo matiaje karte. Bako miko tinda batu mususu. Baya bisika yo zali. Pwete babundisa yo. Bacha bantena surveillance. Bacha bakamera. Yebisa Nzambe. Abundela yo. Soki Nzambe telemina vina yo te. Bien aimé. Oko kufwa. Bako seka yo. Ah Jova. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Bien aimé. Sala prière. Sala prière. Sala prière. Bako sote ke priere polaka, lo sambwe polaka te. Lo sambwe polaka te, bien aimé. Nous sommes le témoignage, ya lo sambo. Lo sambwe polaka te, bien aimé. Lo sambwe polaka te. Bako sote ke lo sambwe polaka, sa la priere. Lo sambwe ko sa la kaka mwa minute mouke, na minute oy. Zamba ko kiko bat solo mikolo na sambo kile. Alléluia. Yoka, yoka na zo peso rekete mousousou ya bien. Yoka rekete na zo peso sikoi. Ozo ebisa Nzambe. Ozo ebisa Nzambe te Nzambe. Lati sanga kala kazaka ya nkembo. Lati sanga elamba ya nkembo. Lati sanga longi ya benediction. Lati sanga imaloba ya nguya.
yake tango nazo sambe la bandoki babanga ngai latisanga Saint Esprit na yo atambola na ngai bisika nozo nazo tambola solo ya Saint Esprit lumbanga imema na musala oyebiso ki solo ya Saint Esprit latio ndo mona ka bato yo bato musuba yinaka alongo kuna zaka lolendo alata kata bien te elamba lati kuto simbiete mobali yango abali kuto simba yote bana ngo pa boti bazape kitoko te non zamba sala tsoka elamba ya nkembo moto na ina yo ina yo te ti tafu ti crois celui qui t'a béni ozwe bisa zambe ala tsoka zaka ya nkembo ala tsi elamba ya nkembo ala tso via sika a charge vie na yo ak sanisa yo na batu mususu acha différence entre yo na banguna na yo to sabe na kombo na Yesu. Oh Jova. Jova, Jova, Jova. Zambe cha différence kati na mwana na yo. Yesu kesanisa e zambe na banguna na ye papa. Zambe na lola kesanisa na banguna na ye. Mosumi na kokamwa kesanisa na banguna na ye. Latise kazaka ya nkembo yawe. Oye batu musuma kweba na kotala ye papa na ngai ba change na ngai. Yo le bete vous verrez la différence entre celui qui sert Dieu et celui qui ne sert pas. Yahweh a sapuye bobele pa na yomo konze na lola. Yesu, papa akabi vina yena maboko na yo papa na ngai. Akabi kibulengene na maboko na yo Yesu. Zambe kotika yete papa na ngai. Vina mo bimba na se amokili papa na ngai. Ota mbuse kati nesengo. Zambe na lola. Papa, na mwona te moyenge meni akele la. Na mwona te moyenge meni. Ala lanzala moyenge meni atambola makolo azanga mtu kakutambola na ye nango moyenge meni atambola sanki abala moyenge meni atambola sanki abota zambe na lola oza wapi nkolo Yesu bando kibaliko na nguya te papa na lola banganga baliko na nguya te bato asiasi baliko na nguya te mokili mobimbeza na salu moko no mokonze na lola papa na bikamo talisa mokasi na yo talisa mbuya na yo papa na bikamo nikolo ya banda na yo papa na ngai Yesu, il faut se pela wana motili. Aoke doko se pela na lona te papa na ngai. Il faut peke batuwa mwona ya late lamba, ba se peli pena ye. Il faut ke batuwa mwona peke azana nda kwa libala ba se peli na ye. Zambe na lola. Ose kise lungi ya mwasa kise kakala zambe na bikama mkolo. Bartime misu na ye mwona zambe. Daniela Babylon, abima kati na libulu ya mankosi. Shadrak meshaka abedenego, abima zambe na bikama kati na libulu ya moto. Yao Zambe na bikamwa Jonas abimana se amai kati na limu ya mbisi ya balene mokonzi na lola David abima kati na zamba yawe zambe na bikamwa kuma mokonzi libanga na bileko jefute mwana ya ndumba oyo babwaka zambe na bikamwa na bandiko na ye akuma kama mokonzi lelionde na tribune jida loma de galile Jacob yawe zambe na bikamwa akuma kama mokonzi zambe na bikamwa nkolo yawe zambe na israele papa na ngai Moise Oye babu waka nzambe na bikamwa na ebale Nkolo na bikamwa nzambe Akuma kamo tamu siyamba na Israel Yepe babu waka ina famina ye Mokile bwaka ye nzambe na ngai Papa na bikamwa Yesu Chagi firas kati na vina ye Prier na ngana butu alilo izake Amone sengo ya tika na kumona te Akufaliwa ya batu wakili te Na kombo na Yesu Nyoka Tolingi to sili sa prier na biso Totikali na in minute Telema likolo bisiko zali Ozo kende kotombo la maboko mibale likolo. Ozo sala prière d'autorité. Moto na zambe ekita na kaya banguna na yo. Ah, Jova. Moto ekita na kaya banguna na yo. Na kaya bandongoli misu. Moto na zambe la de la moto noso asepela kana demarche na yote. Moto noso asepela kana langage na yote. Moto noso asepela kandengo vivaka na mokilite. Bande il y a déjà yoza na poto bango balubaka kama bena yo biskaza lya mona bolamu te biskaza lya kufwa biskaza li abela te biso pe basa na zambe to ye to lobiko kokufwa te beta to lo bisiko zali lobaki kokufwa te loba bisiko loba mene bisiko zali ke ngai na kokufwa te David ya lobaki je ne mourrai pas moi je vivrai Et j'ai raconté les œuvres de l'Éternel. Toi aussi, tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Nazo le baké, tu ne mourras pas.
okokufate na lobio okokufate okokufate na lobio okokufate okokufate na lobio okokufate soki mutu le aliboso akufa na famine oyopo okokufate na lobio okokufate sako lata ilamba ya gembo mama okokufate sako sepelo bala papa okokufate sako tambola na mère amen mutu ka ya moneno okoki kwa viango kake pa batu mususu te libala ya malamu ko kwa viango pa batu mususu te esengo ko kwa viango pa batu mususu te ofani na nda kwa mutu ko kwa viango nda kwa mutu te ozota mona muningo ko kwa vie te tuta te lobo ko kufa te tuta te lobo kufa te ko kufa te ko kufa te batata mwasi baleki nzambe na nguya te banoko baleki nzambe na nguya te bando kya fami baleki nzambe na nguya te bando kya libanda baleki nzambe na nguya te batu balobaka mabe pona yo baleki nzambe na nguya te batu batonga kayo baleki nzambe na nguya te batu bayina kayo baleki nzambe na nguya te pendant que je vous parle maintenant bien aimé il est vivant aza na chambre na bisko zawana bien aimé dans le seigneur kolinga te que pote oye ba ke nzamba zalaka to zala na ba jilete to mizo kisa ba pota makile tanga pondi ma ke nzamba zalaka na bomoi bande ko zamba zwaka we kufa pesa ngo bomoi dima oko kufa te oko kufa te longola ko banga marge nyoso zo komela yo moi je t'assure que oko kufa te prière na salina yo na butwa lelo e koti na buku ya bomoi ya nzambe écoute na livre ya souvenir. Il y a quelques jours au semblant na José. Prière ya José Bikisayo. Et le mona coupe ya liwa li bosona yo. Mardoché no kwa noko ya Esther akufate. Bazo amana azo benga mokonzi. Oya zalaki pembe na ye. Est-ce que nanya zana ku royal? Ote a part ngai mususu azate mokonzi arobite lokuta. Mardoché azali. Mutu asalini mokonzi bolamu bakosa elenini ya lobi bakopesa ye mpunda bakopesa bashar bakopesa bakar de kor mokonzi alobi okosali nango Mardoché Mardoché akota na cour royale un sentinelle ha qu'est-ce qui manque ya ke yo ndumba un jour obala qu'est-ce qui manque ya ke yo memeli masanga un jour batu batonga yo. Qu'est-ce qui manque à ce que ma famille boit qui ça et sondola? Un jour, ma belle mon téléphone, on s'allait une heure de temps à téléphone. Mardoché Sentinelle, à côté de la cour royale. Yo peux côté de la cour royale. Tu ne mourras pas. Tu ne mourras pas. Tu vivras. Ozo tombe le babo comme il balait le colo. Ozo belle la kake ya moto na zambe. Et tout mbaba tu non si yama bena vina yo. Baoba se pelakate yo bala. Baoba si ba monike mbani azo linga ya abala yo. Baoba si ba monike olingo pambo lama. Baoba zo kana babu wake lo manaji. Moto na zambe tout mbabango. To sambeli na kongo na skisto. Oh Jova, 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 Jova. Jova. Bele la moto viene me bele la moto. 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 Moto na zambe to tumba, moto na zambe to tumba, eto la gira batu mabe, bandongo le misu, baba bundi sakande koyo, baba termina vina ye, pona kwa mpeche mariage, moto na zambe tumba bango, batu amitema mabe, batu amitema ya yauli, bajalu, baba termina vina ye, pweta pambo la mate, moto na zambe tumba, moto na zambe tumba, banguna ya vina ye batumba ma, zambe, zambe. Bangona ya vina yeba tumbama oya ninga ki empêcher Mardoché pour être sepela kaka yende ba djembi kaka nzambe oya termina vina ye ami djembi kana butu ya lelo so ki azana village na ntana azana ba Congo azana bandundu azana kabeka mwanga nzambe azana matajiki bala zambe na bikamu ami djembi kana butu ya lelo zambe so ki azana kata konkombe yawe zambe na bikamu akufa na butu ya lelo na kombo na Yesu. Tiens, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit puissant de Jésus, na avons dit que nous avons dit nazo nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous lota papa moko akufa ya quartier na bango. Nous avons lota mama na bango ko lota ndeko na ye. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons
nyonso akolota mabata bakufwa nyonso akolota bantaba bakufwa zoka ndeza vine mo bimba de bazona kisaye ke ye pa kokufwa moto na zambe tumbe esprit de mort na vina ye par le puissant de Jésus li peint sa vie. Je proclame la guérison et le miracle de Dieu dans sa vie cette nuit. Kimia na zambe kota na vina ye délivrance kota na vina ye prière oye baxele mikolo na sia mokili ndengo baxela ka Ezekias au baxela ke 15 ans de vie yepe na baxele 100 ans de vie na baxele 220 ans de vie na baxele 150 ans de vie apambolama ala la malam alota bandoto malam na telemeli bandoto ya cauchemar ya ba femme de nuit ba mari de nuit na kombo de Yesu. Amen. Bete la Yesu maboko ya bien bisiko zali Zambe apambola yo. Soko zana bezwe nangai benga ta sikoto solana yo. Soko zana kesyo ya ndoto tozala kana sekre ya makambwa bana Zambe makamususu Zambe apesa biso yango bakokunda biso nango na bibulu sekre na yo na kobomba un jour kaka Zambe ndakotu nangai Zamba pambola bino tokutana lisusu lobby po na prière na 21h juste Zambe apambola bino bola la malam ciao.